de voir qui met dans le pouvoir ta gloire infinie ma vers. Sont fébriles devant le péril, intrépide. Avant les temps, tu veux tant. Parce que c'est Jésus-Christ de Nazareth, si c'est en toi-même. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom, shalom. Ndeko nyonso ya de la foi TV et bana tata nanga tika Yesu Masia Nazareth nzamba bomo asala bino vraiment bolamu atondisa bino na esengo bino nyonso bolingaka émission na bino Rehoboth et tika nzambe wana ya lola akanisa bino pe asala bino bolamu vraiment na kozala ingrate ko souhaiter ba bon anniversaire na mulandi munene ya Rehoboth. Mulandi munene ya Rehoboth oya ucho fêter 20e anniversaire na ye notre sœur Pierrette tika Yesu Masia Nazareth asala yo bolamu année oyo bakisi za année ya esengo sans oublier notre sœur aussi Mbilia oya uti ko fêter 13e année na ye tika Yesu Masia Nazareth oyo apesaki sagesse oyo apesaka makasi epai ya mama na bino double et a continuer toujours ko sala bino bolamu. Bien-aimé dans le Seigneur, balandi nyonso ya émission Rehoboth toye ko silisa bobengi mingi komanda de bo pesa biso cycle o etikalaki ya prière pesa biso et na lembi même ko pesa ngona téléphone et bande ko mususu ba conseiller et balobi to ça il a encore émission kolandisama na réalisateur ya émission oyo Rehoboth papa na biso Rais Kangi nde na permission na ye nde toye lisusu ko suki sape ko silisa cycle o etikalaki oyo tobandaki na sujet na biso comment prier ndenge nini okoki kobondela tolobaki prière ya malamu po ezala exaucé ezala ba principe et topesaki 12 clés oyo wapi tango zo sala losambo na yo tango zo bondela Yesu Masia Nazareth ezala makelele te mais ezala losambo oyo nzambe tata akoyoka pe akoyanola. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo continuer na cycle oyo tikalaki moi to sala sous rappel ya cycle oyo to bandaki ezate de père que tana biso eza mukie to suka liso na katikati yango bo limbisa biso tozo banda kopesa cycle oyo etikalaki pona lo sambo na yo ezala exaucé pona lo sambo na yo eyokama pona lo sambo na yo ezala agréable na miso ya nzambe tata Yesu Masia Nazareth. Oh lo sambo ezala ba principe yango tolobaki ba disciple baye pa Yesu Masia Nazareth tata maître la kisa biso ndeni tokoki osambela. Oh disciple avandaki na Yesu disciple azalaki na nzambe. Or tango Yesu Masia Nazareth asala ba prière bazala omona comme pe ba kolandaka ndenge azala ba prière mais ba sosoli balobi tozo sambela mendie to sambela te d'où tozana muto azali kolona nyonso oya yebi maître oya sengeli ala kisabiso ndenge ni osamba yango moni Jacques azoloba bo sambelaka mais bo sambelaka malamu te bo sambelaka mais bo sambela bien te pona nini po bozo senga mabe bozo sambela pe mabe ezala ba raison ezala mutu mususu amona ndeti prière na ye nzamba yoka yango te ezala mutu mususu pe amitunaka est-ce que réellement nzamba yoka prière nanga ezala mutu mususu obondela na ebite asoyeba est-ce que le sambo ezo suka na okana ba plafond te ndako wana nyonso mitunaka po ozanga biyane yango na lingi to silisa cycle oyo etikali vraiment nzamba sa biso ngolu to koma na suka ya ba clé na biso oyo tozo banda lelo pe to silisa
thème na biso tobandaki na comment prier. Yaya soit déjà biki na ndaku soit bloc note na yo et soit esika nini okoki koma soko mesa mpe okoma na telefone koma na yo eza mabe te mais na osepela soko oza na bible tokende ensemble ekozala malamu mingi. Nali toswa na mokanda ya Hébreu chapitre 11. Hébreu chapitre 11 verset 6. Tobandi tosuka na 6e clé. 6e clé où ezalaki ne soyez pas égoïste. Wade ezalaki 6e clé na rappelé ka 6e clé ezalaki o tolobelaki ne soyez pas égoïste. Donc 7e clé na litoleka na 7e clé na wapi topesi Hébreu chapitre 11 verset 6. 7e clé pour la losambo ezanini. Priez avec foi. Voilà 7e clé. Priez avec foi. Soki ozo sambela nzambe na prière na yo esengeli o prier avec foi. Pour sans la foi eza pas si lo sambo na yo ezala agréable liboso na nzambe. Wana to mona ngona mokanda ya Hébreu chapitre 11. Or Hébreu chapitre 11 verset 1. Wana 7e clé bande qu'on appelle ici. 7e clé, prier avec foi. Vexa liboso Hébreu chapitre 11 verset 1. Bible lobini ni pona makambo akondima. Landa yaya. Oh, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Tala déjà moko ya mama na likambo na 7e clé otolobi prier avec foi. Awa ba ebisi biso kondima ezandanga eza ferme assurance. Soki ozo sambela et que ozo sambela sans kondima, sans foi, yaya lo sambo na yo ezala agréable te. Oko remarqué ba disciple ba bengi bango po bakende ko sambela pona mwana moko oyo azalaki kokwe ya maladi ya ndeke. Bible lobi babimisi basambeli me mwana na bikete bake kobenga maître Yesu Masia Nazareth batuni ye mutuna me ba disciple na yo to benga ki bango basambela me bakoki kobimisa milimo te. Mais comment yo ye olobi kama loba muke milimo mabebe kei. Yesu abaluki atali ba disciple alobi titango ni na ozana bino wapi kondima na bino. Donc ezotalisa biso tango to sambele senge tozala na foi mingi bazozwa eloko te po babondelaka sans foi. Ozomona mutu mususu osambela me ondima na ete nzambe salanga grâce nazwa eloko oyo, nzambe salanga ngolu nazwa eloko songolo pakala me na kati ya motema na ye aondima nete e moso avandi ye moko est-ce que eloko penza kokokisama ajo penza na komi nango 50 est-ce que ngana ozwa su mobile azo sambela masa na fuate nga ajo penza na komi nango bientôt la na okota ménopause est-ce que na obota lisusu aza na fuate. Oh ba ebisi biso awa foi eza démonstration eza ferme assurance ya makambo yo tozomona nanu te. Tango zo sambelo lobi nzambe nayebi ke naza abana te, nayebi ke na ozwa bana yo tala age te vi age na komi nango ezolobelo eloko te mais oyo nga nayebi nzambe yo osala quelque chose. C'est ça la foi. To
tolobi septième clé esengeli osambela na kondima. Sans la foi eza pasi osepelisa nzambe. Kaka wana tozaka na Hébreu, zwa Hébreu chapitre 11 verset 6. Bible lobi, or sans la foi il est impossible de lui être agréable. Oyokiango balobi sans kondima eza pasi po ozala agréable liboso nzambe na losambo na yo. Donc kondima eza mama na likambo. Tango zo sambela il faut na foi. Nde na osambela nzambe likambo na ngai soit solution. Nde na oluka nzambe o likambo na nga balinga te échanger. Yaya losambo esengeli ozala na foi. Foi nde za base ya chrétien. To suki sa verset. Balobi boy, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur, le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Yo mutozo pusana na losambo pena nzambe esengelo yeba azamo futi o batu basala kabayebi bayebi o aza Jean Payeur. Donc na fin du mois ba opusane pa na ye ya ko futa bango. O nzambe na biso tango yozo pusana na losambo pene na ye aza mofuti balobi mofuti ya bato yo bazo luka ye. Donc bato bazo luka ye avec foi na prière. Ya yo sambela avec foi. Tali kamne sali 5 ans. Est-ce que vous en avez foi? Oh Yesu alobi soki ozana foi okoyo koloba na montagne oyo montagne longwa awa kende kuna pe ko salam. Montagne eza montagne te mais ba situation oyo zo traverser. Donc soko ozana kondima okoyo koloba na problème o etungisaka yo. Problème oyo longwa kende kende. Problème na yo so ou me la posa na foi te. Zwa 7e clé. Yango aneza mama na likambo. O tolobi prier avec foi. Pona ko bakisa ba vexer mususu po elendisa su kondima na yo. Zwa Ézéchiel chapitre 12 verset 25. Ézéchiel chapitre 12 verset 25. Otangango nandaku après émission biso to tangango te faute temps poto sala na lombango to silisa 12 clés. Zwa lisusu Ésaïe chapitre 55 verset 11. Okotangango oko comprendre foi ezanini mama likambo. Nombre chapitre 23 verset 19. Eko sunga yo lisusu po elendisa yo. Matthieu chapitre 21 verset 12. Eko sunga yo. Eko chanzise yo façon ya osambela. Osambelaka me osambelaka na ba norme te. Osambelaka me osambelaka mabe. Matthieu chapitre 21 verset 22 na lobi et bongo pona ko clore na ba verset oyo Jean chapitre 14 verset 13. Wanande ezalaki 7e clé na biso oyo tolobeli na mokolo na lelo. 8e clé yaya yo mutoso koma 8e clé. Priez au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Priez au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Wana 8e clé. Priez au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Batumusu lo sambo na bango eza agréable te pa nzambe po ani. Ba sambelaka na kombo Yesu Masia Nazareth te. Au moins muta sambeli na suka ya prière na ye. Alobi au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ya tika na révéler le komoko. Tala ndenge totsaka. Pour otala ki okota na confusion. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Et bon awani. Olobi amen. Amen azalakao. Amen awutiwa. Amen denan. Osomone sika to bungaka. O tozaka na Père, tozana na Fils, tozana na Saint-Esprit. Baza 3 personnes. Siko 4e wana utiwa. Po yo tsaka boeti. O tsaka boeti. Ozana ndako remarquer o tsaka bongo.
Siko yo moko pe le baranini. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen yo sala nini ya. Pour tous à 3 personnes. Oh 3 personnes wana. Ezara mutu moko. Ezara mutu moko yaya. Nzambe la bon nzambe na ye. Na ebandeli ya mokili azalaki nzambe. Nzambe. Tango mutu asumuki asepeli asencarne akoma mwana parce que na bon nzambe na ye akokai ko kita na bon nzambe te to kokai ko supporter ye te asencarne akomi fils. Lokola fils aye babeti fimbu lokola fils aye akufi poyo ozala sauver. Asuka ki wana te azonga alobi na zongi mais na rotika molimo mosantu. Pour l'ancienne alliance, l'Ancien Testament, Molimo Santu, Azaleko Kita, Azongi. Aye abikisi mutu, Azongi. Batebele basala kerere. Yakoloba Molimo Santu et Kitaki. Molimo Santu aza mutu. C'est une personne. Aza mutu. To chosifié te aze lo côté o molimo mosanto kitaki molimo mosanto akitaka po aza mutu akitaka na ancienne alliance azale ko kita soki abikisi mutu azongi molimo nzambe zale ovanda wate mais tango Yesu Masiya asencarne lokola mwana tango amati likolo alobi nakotika siko molimo mosantu nanga yango moni ayebisi ba disciple na otika bino ba orphelin te na otika bino bana bitike te atikeli biso molimo mosantu tango ya Pentecôte pe lelo molimo mosantu azosala batu mingi basala erreur na prière na ye tango akomi na suka abina komba tata pe ya mwa pe molimo mosantu oh et Seigneur to prier au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Prière na yo soki ezalaka na efficacité te pour au bon de la kame au bon de la malamute. Mutu mususu abonde la ka bien abandi bien ebandeli introduction na ye développement conclusion. Era komi na suka ya conclusion. Ole a conclure au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ya otsangote oya kaka to bondeli boye. Amen. Abosani signature, abosani mokoloto, o toko ko bondela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na suka prière na oyaya, ko suki sa ate na bondeli bongo, amen. Te, prière wane izale exaucé. Na suka prière na yo, il faut le baka toujours au nom de Jésus-Christ de Nazareth. To bondeli boye na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Nous avons ainsi prié au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au tie conclusion, au tie signature. Signature eza nini? Eza so, eza caché. Lettre o ezanga signature ezara sans objet. Ya omoni lo sambo na yo ezoleka lokola mai. Mais pona kolendisa esengeli tozwa verset oyo. Jean chapitre 14 verset 13. Nali totanga verset oyo. Jean chapitre 14 verset 13. Nalito tanga ba verset musu yo moko otanga ona ndako tango to osili ces missions. Jean chapitre 14. Jean chapitre 14 le verset 13. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et tout ce que vous demanderez en mon nom. Na bandeli pour la compréhension ya malam. Et tout. Ya to na 12 pour bande komi ba comprendre te. 12 Bible le Bible. En vérité, wana Yesu mutaoloba. En vérité, je vous le dis. Je vous le dis. Celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que j'ai fait. Et il en fera de plus grandes parce que je m'en vais au Père. Wana Yesu mutaoloba. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai. Afin que le Père soit glorifié dans le Fils.
Yaya, est-ce que ce soliango? Est-ce que tous ensemble? Est-ce que je me fais comprendre? Wana Yesu mutazoloba, en vérité, je vous le dis. Alobi lukutate malobi, en vérité, je vous le dis. Nyonso obo senga na kombo nanga, alobi na kombo na. Ya noko, ya tata mwasi, mama leki Antoinette, alobi en mon nom. Na kombo na Yesu, alobi nyonso obo senga na kombo nanga. C'est que yo ozwaka te, po osenga na kombo Yesu te. Voilà. Au moins c'est que chèque à prière na yo ezali. Osambelaka mingi nzambe banguna na ngai nzambe mais otaka kombo Yesu te na kati. Voilà. Et c'est que chèque na yo eza. Na tacho yo bokoko kangai te o. Obosani sokozo sambela il faut taka kombo Yesu Masia. Na kachobo kokangate po nazana Yesu. Ah voilà. Na kachobo kokangate Yesu Masia Nazareth azanga mbunanga. Voilà. Na kachobo kokangate po Yesu Masia Nazareth azamo batelanga. Voilà, c'est ça la prière. Na kachoyo nazama kila na bino teo. O salani. Voilà les slogan. Ya poto traîner à tempo de père te si savote. Ce que vous avez des questions, tobilo mususu, au benga biso en coulisses, toko expliquer yo. Tolobi, pona ko lendi sama susu soit vexé oyo. Vexé aussi topesi Jean chapitre 14 verset 13 topesi yango. Jean chapitre 15 verset 5. Joa vexé wana toleka na 9e clé. 9e clé pour na lo sambo. Yaya na lingo landanga na bokebi mingi po tozo atterrir. Awa ne mama likambo. 9e clé. Démontrez votre foi. Démontrez votre confiance en Dieu en vous déchargeant de votre problème. Ah, 9e clé. Démontrez votre confiance en Dieu en vous déchargeant de votre problème. Et l'eau quoi liboso ba exhibitionner. To démontrer confiance na biso na ko décharger et pas inaye ba problème na biso. Yango moni ba exhibition 9e clé. Démontrez votre confiance en Dieu en vous déchargeant de votre problème. Soit 1 Pierre chapitre 5 verset 7. Na lito tanga on a le mango. 1 Pierre chapitre 5. 1 Pierre chapitre 5 verset 7. Là mutumsuso babi 1 Pierre yazo ke oluka on Ancien Testament. Il faut y ba biloko eza tozana Nouveau Testament. Tozana Nouveau Testament. Eza soko leki hébreu azana sima. 1 Pierre chapitre 5 verset 7. Bible lobi et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis car lui-même prend soin de vous. Zwa mikumba na yo nyonso pe sango na Nzambe. Tango pesi mikumba na yo epa ya Nzambe nde Nzambe ye moko akozwa. Problème na biso na ba prière ezalaka nini bandeko ya Rehoboth bana de la foi TV. Tango zo sambela po o décharger mikumba na yo epa ya Nzambe, ba problème na yo epa ya Nzambe, yo somona ndeti yo moko nde oza na capacité ya osilisa makambo na yo. Or ce n'est pas ça. Faut talela Nzambe. Nzambe wana aza na solution na ba problème na yo nyonso. Zwa vexé oyo otanga ona ndaku. Osée
chapitre 4 verset 6. Et que lundi salsu kondima na yo. Philippiens chapitre 4 verset 6 à 7. Waneza ba verset pour na ko lundi salsu sous foi na yo. Oko réaliser tant de choses. Marc chapitre 11 verset 24. To décharger mikumba na biso. Epa ya nzambe. Nde nzambe wana okoyeba lolenge nini akoki kosala. Bien aimé, bandeko belé batikaka ba charge na bango pa nzambe te. Bandeko mingi ba décharge aka ba souci na bango pa nzambe te. Bo nabetela bino lisolo moko ekolendisa kondima na yo. Elendisa kondima na yo. Un jour naza soana mama moko. Mama wana azalaki na mwa ba problème na foyer na ye. Mama wana azalaki kotia ba souci mingi. Bien aimé, oyebi bino mutu bozala ba couple. Soki couple na bino ezana kimia te. Omona makambo nyonso na ndako ezala suki kitoko te. Ndeko wana tango babalani na mobali na ye bazalaki bien. Baboti bana misatu bazalaki bien. Esengo harmonie ezalaki amonaki bena sansa libala. Après ayo découvrir mobali na komo bima na mwasi musu libanda. Tango ayo ko découvrir ango mwasa komi mutaba souci. Mwasa komi mutaba souci. Azo batena sala nini, azo sambela sumala mutawe bata sala nini. Tango mobali a découvrir que mwasi ayebaki makambo wana, akimi ndaku atiki mwasi na ndaku. Akeo vivre na mwasi mususu wana. Mwasi akome ba souci. Ser penza zaki mutaba nzoto minene mais akonda okoyiko so idete. O peut-être azobe la maladie ni. Akondi matoko lo ebimi souci mobali akimi. Tomeki ko solola na ye. Tomeki ko solola. Expliquer nga problème na ye. Et loko liboso na ebisiye zwa problème na yo déchargeant na makola Yesu Masia Nazareth. Kotala ne mobali akimi yo te atiki na bana misatu asundoli yo na ndaku aki okota libale pa fimu sus kotala ngote. Yo yebisa nzambe na tiki mobali na ngana maboko na yo. Susi oyo zana mpona mobali na yo. Kitisa ngona makola Yesu Masia Nazareth. Oyebi ba papa oyo soka bandi okosa mwasi ne na ndako akomi otricher. Alingi su mwasi atuna ete. Nyonso oyo mwasi akoloba ezaka mabe. Soka yebisi je t'aime joyo kalokwa mo mwasi afingi oza nzete. Donc nyonso mwasi akoloba eza mabe pona ye. Na yebisi sero wana na bi kota prière. Ndengo za wana po akome komitika suki akokangisa esu te akomika bongo bongo na yebisi tia propriété na nzoto. Lata kitoko. Zongela système otaka mwa ba maquillage komitika te oza peine 38 ans ozomitika zonga normal kotala mobali akimi libanda te zala yo ayokaki conseil azongeli kubongisa nzoto mwa santé komi kozonga mobali pe nde kaka bimaka akomo mwa me mwa sango makamna za osala ye me ndenge nini akoma ozongela beauté na ye ndenge nini mwa santé komi ozonga na ebisi mwana mwasi na biya ya kokipe ye lisusu te bwakisa makambo na ye azonga 1h kotale te azonga 23h yo fongolela ye porte kutika ya kota azonga herbo kokipe ye te yamba ye pesa ye biloko tela ye kotuna ye te ero pona nini vanda kimia décharger problème no na makolo ya Yesu nzamba bundela yo tala ndenge nzamba salaka serpe akomi oyoka ba prière akomi oyoka ba conseil akomi kobondela azo décharger problème na ye na makolo ya Nzambe
frère pe tellement babwakela ki ye molimo ya soki ya mbwa ya kindumba bake sika bakutana na ser wana tala ndenge makambo nzambe asalaka bakoti hotel basali oyo fe basala oyo yebi bakoki kosala na kati hotel basali yango nini eyaki po frère aza ondima te ke aza na mwasi mosusu libanda soki mwasi atuni yo te ngai naza na mwasi nakobeta yo azala ondima te nini eyaki nzambe pa koti makambo yango basilisi osala makambo na bango courant esali nini ekei frère azwi sous-vêtement ya sœur alati sœur azwi ya frère alati basilisi makambo na babake papa zongi na ndako ni 23h30 mama pe na baconseil ya fongoli ndako akoti mama pe avande na mbetu tala kaka bamama muteme ezosala pasi me asala boni atiki ka charge na makolo ya Yesu aokengelaka na sa ya dra mon papa pe azongi wana fier kanda mama tuna yete pona nini akoloba alongoli veste alongoli pantalon mama pa vane na mbeto otala alongoli pantalon tango alongoli pantalon boye sous-vêtement ya mwana mwasi alinga kima na salle de bain mama lobi na moni papa kinobali nyoso wo tala ne ma nzamba sala mama lobi na moni omoni ni na moni wana yango te obimaki nango te na sombi musu na ba flair papa oko somba biloko ba flair mobali esa nini nie akito mama bana limbisa tout ça azala ko tala plan nzambe yaya décharger problème mobali wana oyo landa ke sima wana kolanda sima eko résoudre ba problème te tika ya kende sika kendaka yo buka mabolongo yaya babatela mobali na losambo décharger makamne pa nzambe nzambe auzwa soin na yo frère wana banda acte wana salama asenga bolimbisa akoma fidèle na mwasi na ye lelo notre sœur a bien papa liba les onga bien et bon soki ozala koke yaya babundisa mbanda te yo zana ndaku bapesa yo valeur osoki oluka mutali banda tika charge pa nzambe kozwa soin na yo 10e clé yaya 10e clé tozoki oshite kozala distraite yaya kozala distraite po tozokota na 10e clé bana de la foi TV bazo comprendre 10e clé ya losambo ezanine 10e clé tolobi rester calme tango sambeli nzambe vanda kimia ko presse nzambe te apesa yo solution bato ebele lelo so baomona clarté bakomo tindika nzambe lokola sengi nzambe libala ndeti nzamba salaka lelo kaka nzambe yangezo umela na tikali kaka ngamo na quartier te yaya osambeli visa mukanda obwaka bangunde simba te ba refusa yo déjà kosamba combien de fois vanda kimia tolobi 10e clé na biso rester calme 10e clé rester calme soko sambeli nzambe koti demande et pas ya nzambe vanda kimia à chaque fois rappeler ka nzambe na yebi likam na ngese pa na yo atana no na moni yango kokokisama te na yebi ke ekokokisama yaya kozala ka jite te liboso nzambe kolinga te oyo lingi nzamba salela yo mais yebisa nzambe volonté na yo salama ngana vandi lokola bakuku nazaka na poste nanga na oziela po ekokokisama zwa vexé yaya ekolendisa yo Psaume 46 verset 3 à 4 na lobi Psaume 46 verset 3 à 4 Michée chapitre 7 verset 7 Matthieu chapitre 6 verset 27 ekolendisa kondima na yo
tolobi tango bondeli zala calme. Zala calme yaya. Ko s'agite te. Ba o bazwi lelo basilisi makambo te. Na lo sambo na yo zala calme. Mutazwi lelo aleki yo te. Akoleko peut-être na ancienneté. Akoleko peut-être na kala. Mais asilisi makambo te. Asilisi te. Tolobi 10e clé na biso. Restez calme. Tikala mutu moko yangui. Tikala mutu moko yangui. Ko se lamenter te. Mes bien-aimés dans le Seigneur, mon frère, ma soeur, qu'on se lamente tel besoin Nzambe. Nzamba yebi pourquoi les Kamouane kome la kiyo. Tango zo sambe la vanda kimia. Nzamba yebi. Nzamba yebi. Nzamba yebi. Nzamba yebi yaya. Tika la calme. Nzambe wana aobunde la yo. Pe akolongi sa yo. Nzamba yebi. Tozo ke ekoshite 11e clé na biso. Tozo sala moi lombangu poto gagner tant de père que et katana susu to silisa 12 clés. 11e clé, garder silence. 11e clé, garder silence. Soro vandi kimia, silence c'est loko donc kolobate lokote. Garder ka silence. Nzambe yemoko a obundela yo. Yango moni Matthieu chapitre 6 verset 11. Eso yebisa biso. Yango moni Nzamba yebisa bana Israël. Bo vanda kimia nganzambe na obundela bino. Bo vanda kimia nganzambe na olongi sabino. Yaya vanda kimia, garder silence. Kolobate, kolobelo côté, garder silence. Et Nzambe wana a obundela yo. So garder silence. Au mona Nzambe wana a osalo bolamu. Akosala yo bolamu. Ezalaki na ndeko moko notre sœur na osepela pona peso exemple po elendisa yo pe yo mutu ozolanda biso peut-être oki okuta un peu na likambo yo oloba évangéliste Jean-Robert Fumu le commandant de bo atea ki biso makambo enseignement oya pesa ki na koma prier ndeko moko azolela libala olela libala akoma pesa ko tsa pression Nzambe nga so na bali te na otika osalela yo. Yaya, ata lelo bali te. Ata lelo tiki kosalela Nzambe. E longola bo Nzambe na ete. Nzamba otika neka Nzambe. Yango moni na lo sambo na tango zo senga libala. No, sœur, o senga libala. Frère, o senga musala. Gardez silence. Nzambe ye moko sala siko. Sœur wana azo senga libala. Ezana bana Nzambe mingi. Nzamba pesa bango non po na volonté na ye mais po alela ki mingi. Nzamba pesi. Sœur wana tellement assemblée minga comme olela. Nzamba bon moi non peut-être moi été. Ole assemblée awe okuta na frère moko alingi. Ole a tout na volonté ya Nzambe. Assemblée ka jour moko a omona réponse te abi ngamna zela libala banda kala yelelo na so na moya Nzambe so umela. Na vanda kimia ndengeni tika ka sege ye ka Nzambe mutapesi ngai. Ole a garder silence Nzambe a bundela ye alongisa ya lobela ete. Yabi eso umela. Procédure libala ye. Libala Le jour où il y a mariage, moi si na kati ya salon bazo sale suki, fallait mobali aya ko zoyer. Tango mobali azoya na nzela, ba kuluna ba bimeli mobali, ba lever ba beti ba ki otika e musika. Moi si zela mobali ba botola kenyo sa ta téléphone ezaki te. Jour alibale leki mobali ayobi ma après 2 jours ba changer jour ya libala sœur azole la Nzambe banguna o bazobundisa ngai monguna o ba changer jour ya libala ba pousser ngo samedi esoya samedi o ba poussi libala ba vandi moi ça bituro koke su musika te koke musika te
na lingo zara pembe basi siko sa bongse suki po ezaki su bien te na salo erka ba komi liboso église po bakota ah nzambe tala to tuna volonté nzambe frère na biso na mutuka mikitela kite po côté église a piqué crise ah to chité ngai te papa rais kanga bito clôturer ah na moni ndeko mona ndako abaye abi ah mobali amikitela kite na mutuka me bien aimé amikitela kite asali crise kaka wana batu plein église moya babelelaka ba marié baye oh libala banzembo wane toki mobali na kata mutuka apike crise intercession bandi wa milimo ya nini babimisa hii milimo nyonso jour wana batanga milimo aboye batanga milimo notre sœur aleli finalité bake hôpital nini eyaki bandeko na ngai tango bake na hôpital basali ba checking basali ba examen baye ko découvrir notre frère azali déjà atteint na sida voilà mone nzambe ozwi na makasi mais nzambe tema nzambe alingi yo mingi azali ko épargner notre sœur akuya na virus ya mo nzambe azali ko créer ya na losambo na tsoko sambeli nzambe gardez silence c'est la réponse à nzambe lelo zo souffrir na libala wana po osambela ki mosela ki réponse à nzambe te ozela kite peut-être on souffrir so batunyo lobi que sina sambela ki mais est-ce que au vanda ki nzamba répondre yo point d'interrogation to komi na suka émission to suki sa 12e clé na biso 12e clé ya losambo ba ebisi biso accepter la solution divine et rendez grâce accepter la solution divine et rendez grâce. Ah, soki na losambo na yo na nyonso zo sala esengeli o accepter solution nyonso nzamba opesa yo accepter solution o euti pa nzambe accepter o nyonso nzamba opesa yo pe na o nzamba pesi yo kozanga te kopesa matondi kozongisa action de grâce pa nzambe mingi lelo makambo ekome ko marché bazao mona clair mais lelo ba mona sous clair te pona nini tango nzamba pesa kiye atikale sous kozongisa matondi pa nzambe te azongisa ki sous action de grâce pa nzambe te tozo mona ngo na bana biso awa mutasali examen d'état biso na Congo avant que osala examen abonde ayen église basambela pona ye po que osala examen mais tango azwi examen azongi te po apesa nzambe merci asuki na bar eza ndenge mo pe na bandeko ebele tango aza na problème azoluka nzambe mais soki nzambe apesi solution atie na kati ya ndako ne même musique ya mokili ebandi kobeta ambiance abengisi bato mosusu yango tolobi na losambo na biso tango tosambela to accepter solution divine et topesa matondi epai ya nzambe zwa baverset po tozosuka awa Esaïe chapitre 55 verset 8 Matthieu chapitre 6 verset 7 wana eza baverset tozopesa oyo okoki kotanga après émission ekolendisa yo pe kondima na yo na makambo ebele. Bien-aimé dans le Seigneur, ezalaki 12 clés oyo tobongisaki pona kopesa bana na nzambe, pona koyebisa bana na nzambe. E na sepeli ozwa pe verset oyo Psaume 139 verset 17. Wana ezalaki 12 clés na biso, to sepele ko silisango. Un grand merci et pas papa na biso raisi kangi wa sepele ko bakse biso moi quelques poussières de minutes et tikanzambe asala biso bolamo toke pena mwa mbangu po susi na biso ezalaki to silisa 12 clés oyo o remarquer so to sala ki rappel ya 6 clés oyo tikalaki wana et to linga to silisa te
yango so ozana ba question peut-être ozana babilo so ke otuna ozana ba suggestion ko hésiter te benga biso to ba wumbula ya nzambe toza ba esclave ya Yesu Masia Nazareth toza wana pona bino na numéro na biso o esuki na 260 à la fin obengi okozwa ngamoko le commandant de bord et bongo na kozanga te ko expliquer yo so ipozo le kisaba moment difficile ozo luka moi conseil bien na couple na yo bien nini problème nini benga biso toza wana lokwa basala nzambe tokozanga te ko orienter yo pona o koka ko réussir pona libota na un grand merci à notre sœur Marisa Tikanzamba Pambola yo un grand merci à notre père le pasteur de la foi oyo toitiko lekisa installation na yo un grand merci na bino nyonso bo contribuer un grand merci na yo pe mutoloba ki o contribuer maintenant aux 8 promesses te tokangi na porte te nzambe wana aozanga te ko pambola yo soki o contribuer un grand merci à notre partenaire la sœur Mélanie tika nzambe apambola yo pe a sala yo bolamu ebele pe a fongola la porte ya koleka. Un grand merci à notre frère Elohim, un grand merci à notre frère Milor, pourquoi pas notre frère aîné Brian tika Yesu Masia Nazareth nzamba lola apambola boza tellement ebele bana Rehoboth famille Rehoboth boza tellement ebele na linga bino mingi na moni kuna ba Darli ba Marisa boza tellement ebele ba fabuleux tika Yesu Masia Nazareth asala bino bolamu et azanga te kopambola papa na biso Raisi Kangi oyo azalaki sima ya caméra et bongo notre sœur pe azalaki mopanzi wana tika nzamba lola Jésus-Christ de Nazareth azanga te kosala bolamu apambola bientôt là papa na biso Raisi Kanga oh libala aobala futur marié tika nzambe asa bolamu apambola pe akokisa oza baposa mitema ya biso et tokutani na émission na biso ezoya Rehoboth tolobaki thème na biso to parler na Rehoboth où est l'agneau yaya ekosunga yo où est l'agneau tika nzamba pambola yo asala bino bolamu bye tokutani à la prochaine.